Royaume Baoba. 100 ans, africain, un siècle, africain, 100 ans, africain, un siècle, africain. Tobungaki ntango molai, tonyokwami ntango molai, tobetami ntango molai, bowumbu yango ewumbeli ntango molai. Mwana yoka, ndeko yoka, mpangi yoka, africain yoka. Mondele akanga biso na 1491, esengaki tobika na 1921. Lelo tokomi na 2021, ti lelo mantala na biso eza ya pa 1921. Bango balingi kotiko te, bango balingi kokende te, bango balingi kobima te, yango balingi oyeba te. Mwana yoka, ndeko yoka, mpangi yoka, africain yoka. Soki tosali makasi te, mondele akobima na Afrika te. Soki otubi esende te, liyanze kobima na nzoto te. Totelema, totelemela mabe, tozwa conscience, totelema, toboya bowumbu yango. Nakanisaki obosanaki, nzoka nde koloba ngo mpe azoluba ngo. Tata na biso mpe. Oyebi yo oya bogara, oyeba oya bogara. Ibali croise nini oyo? Yokalinga bizengi. Cubanga ngati. Okomi motamese yo, bima, bima, songo songo, bima, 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 wakendi fani, bima, wakendi fani, bima, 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 bima. Ya na basi na ya na malebe, na malebe nala, na malebe nala. Ya mono. Yo luka makambo, yo yo keba na yo, yo koyeba mikonselele bamasa nanga te. Original, original, yibisa ngai oyo ngai namoni eza lokuta. Te, eza elo. Te, songamo, yibisa ngai oyo mwana oyo asimbi eza nini na maboko? Ekili okomi kutambula na ngonde ya ngoni. Bana bamasa nanga so bayaka, yo mbeta bango, keba nga mona nakati olule mwana nga moko, nayebisa yo nga na beto nakati olule mwana, apekisa mwana mwasi. Kanga, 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 asalaka yaya na yo original. Donc yo eloko mosusu omoni te, option bakamaladi otambola na bango basati. Bayaka so baya, ya mbeta bango, yo moko eza nga mona beto plaque pena na Sila. Beto plaque. Batala, original yaka, original yaka, original, yibisa ngai oyo. Yibisa ngai oyo. Oyo lingo plaque ye, obenge ye plaque, etandenga plaque, apla plaque nga, yakubetanga plaque, betanga ngai plaque. Lokola yo oponi nzela wana, nzela. Tala, ngai na niokulaka mama na ngai na tata na ngai te. Tozalaki mwana malamu. Tobandaka boye. Okendanga te, anokenda ngai te, nokenda bilanga te, bulemba bokenda na matondo te, nokendanga te, bulemba tika ngai, nokende te. Ah, bulemba tikanga ko bokenda na makesi na bazana, bokenda bino misato, nokendanga bilanga te, naza yolemba, nokende te, bulemba tika moko. Ah, ekoma nini? Omona okende na ngai te, oke bino moko lobi. okosaki boketa ya dingisi, nga nakokende nga te. Botika kokosa ngai, nayebi ke boke bilanga, boza kosa ketika bino. Etoile. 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 Oyo nini osala? Eh, nasimi. Alalaki na ngai. Sino te. Etoile. Olobaka ke yo sala eloko te. Nzambe. Oyo likambo nini omona kati na Etoile? Oyo ozosala wa elingi kolakisa nini? Eh? Nzambe. Nokobwele te Etoile. Nazotuna yo oyo outi kosala awa eza nini? Etoile. Makambo nini osala? Mais yango asala nanga eloko te, nalali awa. Regina, Etoile, nini? Eloko te, namoni kambo alamusi nga mama Prisca, akiti nga na motema, nazosala so pene. Nini? Nayebi te, nayebi te, nayebi. Nauti na chambre. Nasanti mwa makelele na te nabima, natala bana nde bali. Kobima na nga na ye nakoti ti na chambre. Etoile ye mona mbetu. Aoloba, makambo aoloba. Nayebi te, Etoile, makambo nini outi osala? Yo tobuli soki nini? Mokolo oyo yo oyaka awa okuta nga nazotala tele, nazolanda biso banoko oyo ya fungukusu alobaki clair, kolala koloba to koloba na se ya ndoto ezalaka nango mabe te, eza bandotila sikoyo mabe eza wa eza question ndenge oyo olobela te na oyo ngai naye kokuta na oyo ozoloba ebalaki eza eloko oyo bule te. Bon, eh, lala lala lala, tokei okomi kosimasa mabe pwani. Anapusha bana oyo, bana oyo, bana oyo. Ah, sasa. Mabela wa susi ya. Abuza susi ya susi, busa ya ya. Oyo shikasha nde yango obasheli shikasha Shikasha. Bega. Itafi, itafi kaka. Daddy, bonjour. Bonjour. Oh, ma sœur Regina. Oh, tokutani liso na esiko. Yaka, yaka, monte boye. Surprise, tokutani boye. Christophe. Oui. Yaka na kiti. Ah, ma sœur Regina. Comment outi wapi? Eh. Na banda oya mpa na okuna ndako nde na oya boye nde mpe namoni okoti ayo nga mpe nakoti kaka mpo na ndako kuna mwana komi eza te mpo deya namoni yo na nzela. Ah ok, nga mpe nayaki awa mpa mama Eugenie eh, bacancer, mama Eugenie bacancer. Ah, oh, c'est mama Eugenie bacancer. Eh, oyo ah, eh. Nayaki mpa naye, naza na cadre ya suivi nde nalai naya awa na nde ape aza te. Aza te. Nakutani na Christian Vinda, apenga kiti, nayebi te oyo akoluka nga na ndako makomoni nga aseke tosololaka awa. Problème eza nango te dadi, lokola na ndako te tokosola na biso. Ok, tosambela. Seigneur Papa, topesi yo merci parce que nous ensemble tokabeli yo moma oyo na maboko no Seigneur. Ta mwana amemeli mosali na ye mai oyo aza nango na kati ya motema na ye Seigneur. Tika ete nodirige biso, otambwisa biso na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Sango nini? Dadi, nayaki kaka mpona beto yo lisolo, makambo elekelanga na ndako dadi, esalanga mpena bien te. Donc nalala ye pene bien te, wana nabaki journal lelo naya mpa na odadi mpo tosolola makambo yango. Dadi, nayebi soki okende okezwa leki na nga mwasi na mboka. Oui. Nakendeki kozwa ye na mboka, toyaki na ye mpe Etoile Midake oyo asuka na biso wana, toyaki na biso mpe na ye, tovandi na biso mpe na ndako. Jour wana tolali na katikati ya butu boye, naoyoka bato baoloba nde namoni eka moye te dadi, nabi nalamuka. Dadi, nalamuki, nake nabimi na sala boye, TV eza ya kokanga, natia matoi na chambre bana boye, naoyoka moto azoloba. Ah. Yoka eza se makasi ya Yoka ngo mpenza shesho, motu tu tokuta na nzela sauf kipe oyo nyonso tobana na Mabesha mabe. Bashuma bashangi ngai nde bakeli banini shashi na bashumani bashumani. Bashange bakali ngai. Bino botambola bota bondeli sasa neti bana na otelemi mpena bebana na mpena babeba. Aza mobali jala. Ezali mabeshe mabe. Toyekelo tofini ya basi nayi tofini mere te oyo tata tofinga. Bashoba ya mwana, bashoba ya mwana. Couloir. Donc aoloba mpe na bato ko nga kasi lokola Etoile baosolola na bana, nakota boye na chambre, akikuta bana balali. Etoile azoloba, azoningana: "Botika ngai ya matondo, nakoke bilanga te, ya matondo, nakofuza manioko te." Soki balukwezi, soki banani, dodadi atangi bakomba bato siko aoloba pena na bato, me bato wana nga na omona te. Oh my God. Dadi, elekeli ngai ntongo na batongo kaka nabeleli Etoile Midadi, apamuki mama. Dadi, osanisi peleki ya moto abandaki kosala likambo, apamuki mama siko na makelele wana nde nakanga ye bongo. Mobali na nga Litungulu awuti na kati ya chambre, asali nini, aye mwasi oyo nazwa mwa ta ya koloba na ye, bamakambo abandaki kosala ezali esu te. Nde mobali na nga agangeli nga na nde mpe tozongai na chambre, tokela. Do dadi, likambo wana elekeli nga makasi dadi, na oyeba te yo naye mpa na o dadi na ngai, yo mona dadi na posa dadi omeka koexpliquer nga na place wana mpo elekela na motu na ngai na ocomprendre te dadi. Ma sœur Regina, oyebi ke naza mosali na Nzambe. Nzambe apesi nga mwa don wana ya komona makambo eza caché. Naza prophète moko oyo aimita, azwa asala 40 nuits de prière et 40 jours naliaka te, retraite na désert. Satana tanta tatangami, akokanga te. Donc Jésus aza lipasa na ngai, donc nde oyepa na nga, solution eza na maboko na ngai. Kobanga eloko te. Ntango ozoexpliquer nga makambo wana, Nzambe ameki kosunga esprit na ngai. Ma sœur, premier jour oyo nautaka suivi, nde natambolaka suivi ba bandimi ere nayaka wana, e nauti ba président Nebambu. Na tata Nsenga, nalekaka wana na ndako, namonaka yo na mobali na yo papa Matungulu bobima, nde oyebisangaki yo pasteur naoke voyage, naoke ezwa leki na ngai. Na Nzambe vraiment alakisanga likambo wana, apekisa yo voyage wana okende te. Mais natalaki basentiment okomaki nango na baniveau okomaki nango, yango moni te nakopekisa yo te. Maser, na se ya barealité oyo nyonso oyebisi ngai, eza na biloko moko eza ya ebraka te shate yebokai sutarekaye bro Saint-Esprit merci, Saint-Esprit merci. Zamba alakisi nga, azongisi makanisi na ngai. Mwana ndoki. Awa kamba bashenga mapapa pa ayuma. Nashe mapapa. Ouais, bashobike jeudi baya boye basa ba désordre ba ndenge moko. Eh, roi, roi, roi. Babi baya ba viole basa nyonso baboto awa bandi bashenga mapapa. Bayuma bashenga papa. Wakamba, wakamba. Bana balingi toya jeudi, lobi tokotela bango che. Mashoba, mashoba, mashoba ya mwana. Même Shohan. Shohan, Shohan, Shohan. Tika yo, tika, tika, tika. Mashoba ya mwana. Mashoba ya mwana. Mashoba, mashoba wa mashoba ya mwana. Sho, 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 sho. Hai, my God, Nzambe azolakisa nga na mboka ndongo okende na mboka bongo ndongo okendaki kozwa leki na yo, nayebi te soki okoki obetela nga ere okende ozwa leki na yo, nini esepasaki na mboka kuna. Dadi, makambo elekeli na mboka kuna, donc ezalaki kaka nde papa aboyaki etoile ya yo. Merci Seigneur. Abandaki koleka te, donc na forçaki ye vraiment nde na makasi pour ke ye nazwa etoile, aya na yana nde na pousse pousse ba raison ke na koya na ye awa kotanga boyeboye. Ma sœur. Nde yango apesi ye. Ma sœur. Dadi. Omoni ntango oyebisi nga ke papa aboyaki, tala ma sœur, eza na esprit moko boye oyo papa boya kolivre mwana wana aya epai na yo, parce que ayebaki nini oyo atia na kati ya nzoto ya mwana wana. Ma sœur, ndenge nazoloba boye, mwana wana atravayaka selon papa na bino. Nzambe. Donc yango moni papa na bino aboyaki kopesa yo mwana wana, parce que ayebaki ke soki atiki ye aya kini awa ya ye nyonso ebebi. Mwana wana aza na lisanga ya papa na bino. Diable aza rusé, diable aza na bamoyen nyonso ya kozwa bana Nzambe. Ma sœur, fozala na vie de prière, parce que nde aye bongo po atika yo pamba te, aye po azwa mpe bana yo azonga na bango na mboka. Faut faire très attention, ma sœur. Dadi, bana wapi ngai? Ma sœur, tokende mosika te. Jeudi nga mona oya kuna na ndako na yo ako jeudi na programme moko boye, funaki esambela na couple moko ya Vidich na mwasi na ye, funa kende kuna Vidich Sokomoi. So nalongwi kuna, nakoya kuna mpo nazala na attitude ya prière, nakoya kuna, mais kobanga na yo te. Dadi, nga mpe nazala na nga me na batongo nde na kodeplace moke, noke epa mama Falon. Mama Falon. Grande sœur na ngai, noleka kuna natala ye, napeka bambote mpo tomonana mwa kala, mais oyo akutana nga na ndako. Bongo opesa ye mbote bon. Ça va Dadi, oyo otyata mwa crédit. Ah, ma sœur. Pour ke eede yo. Nayebi so nayepa dadi na ngai erataka te, badadi erataka te. Naza le seul prophète oyo akangi monde. Dadi. Le seul prophète oyo akangi monde eza ndenge nga, donc nazalaka na mbanda te, nde omoni nga boye. Awa otyata mwa crédit. Samba pambolo, tobondela taka, topambola bisika ewiti. Amen, dadi. Bible koliaka mbongo te. Bon, tobondeli. Seigneur, topesi yo merci parce que noza Nzambe, tokabeli yo, totiki lisusu moma oyo na Étoile. Eloko navandiseli yo awa mpo tosola etake ya na leki. Nga aza ya liboso oyo alandi nga nsima tikala ye. Yo aleki na biso ya suka tozalaka biso misato bana basi. Étoile. Eloko nga navandiseli yo awa oyebi eza nini? Na na posa oexplike ngai eh? Etake ya na yo oexplike nga vraiment verité nayeba. Étoile ozalaka ndoki? Yaya, bosco question mpenza ozotuna ngai est ce que pia ka arti oyebisa ngai ke nasala wana butu wana donc yango wana kaka omona epusi otuna nga question outi otuna nga awa. Koloba te ke yaya makambo otuna nga ka yango wana, koloba bongo te. Nafandi so mpo tosoyela etaki ya na leki. Omoni ntango mosusu okanda ndenge ebamiso me naa na kanda na yo te, naa na yo gentil etaki ya na yo. Omoni ezalaka na makambo mosusu e bakindoki ekonsi ezalaka ntango mosusu olotaka ozopumbwe na bato, ntango mosusu bato bazoya kozwa yo, ntango mosusu yango nga nafandisi yo natuna yo eske bamakambo wana nyonso yo mona? Eske nga deja nayebi soki nalali naolota buto yo ozonga so mpe nazopumbwe. Bongo siko oyeba esalamaki jour wana na butu yo olalaki ezalaki nini? Po parce que ozoloba yo moko bato yo oloba na bango bamodoka yo mo moto bando amona bango, nga namonaki motu te. Nakasi kuta mosusu oloba na bana omena natali bano boye namoni bano baza ya kolala siko nga moko ezolekela motu na nga noyeba te toni omoni soki ezali yebisa ngai ya na yo na omokelo solution. Pasteur yaka a pasteur na biso Dadi Miel asali basolution eza ya makasi. Ana kisasi eza lokola mboka te, baeglise ezalaka te. Biso a baeglise ezali, Dadi Miel azali. Soki oexplike ngai etaki ya na yo, nakobengisa Dadi aye asali ti essentiel kaka yo oyebisanga ke ayaya soki nalali namonaka bato baoya kozwa nga, namonaka bato baloba na nga tokende bilanga, namonaka naosala boye, namonaka nga na koexplike nyonso wana pa Dadi na biso akosala elo bapriere nyonso ekosala. Mpo nga nazomona yango eza kindoki, oza kindoki inconscient na boye oyebi te koza ndoki me na butu opumbwaka na yo. Yaya, jour wana ntongo oyebisangaki naoloba nsapo mpe moto mo aexplikaka oke alandaki mission ya funu kusu abaki koloba saponi ezalaka no mabe te. Est ce que mpe yo moto oyebisanga makambo oyo yo makambo nini oloba nanga etolobelaka oyebiki moko ngo dolingo bana opesanga kanda, oyebiki ngo bana opesanga kanda. Nga na otuna makambo eza très important, yo ozoloba nanga babuzoba. Omoni na koti na kelaba moni nyonso osala na ndako nango okokelo te, etake Dadi Miel aza na kati ya ndako okokelo te, me tozawa nyonso osala ekomonana nyama. Nzambe, makambo ndenge ngai mpe ya komona ya kisasa yaya na ngai. Nini o banani bajindu basubaki yango na otandela bango kaka bakiklasi. Yo etwali bana nini oyo basubaka eh? Oyo ya ngai nga moko bana nafandi na bango banda na bota bango ti bakomi na age oyo baza nango basubela mokoni yo mama mobimba boye nzambe ya lola eh! Omoni besasi okenda kopumbwe na butu eh? Omoni besasi ntongo na oyebi so oza ndoki nga ndoki te mais tala esasi yokamba wana maloba oyo eza kindoki okozipola ndoki nyama. Nga naloba nini na papa? Bakangi ngai ndoki. Nga naloba nini na mama? Bakangi ngai ndoki. Babuti na nga na mboka, botalela nga likambo, ngai mwana na bino. Bakangi ngai ndoki. Nga naloba nini na papa? Bakangi ngai ndoki. Nga naloba nini na mama? Mama leko vandisanga mpo oshomelo te ah. Nga navandisaki yo kuna te ya toli onga nazopesa mpo nini ozoyoka te? Oza na mposa ke nga nazwa tension nakufa? Lelo lelo soki okoti prison kuna bakangi yo prison na ndenge eza oke kufa na mpo naza na mbongo na kobimisela yo te. Nga talaka nazoteka te mbongo ya pasi kaka moke kaka tozodebrie tozolia yo sikoyo soluka problème. Talaka ebela mbongo nga nauti obimisa mwana commerce na nyonso nando kosala mbongo nyonso nabimisi. Nabimisi yo liboso sikoyo olingi ozonga so na prison oza na mposa nga nakufa mama nga nabenga bandeko ya tata na yo baya kozwa yo kaka okende mpo nalembi nalembi mpenza mama ateyaka mwana ne ndenge nini okoyoka ndenge nini oza na mposa kaka bakunda ozomona nde bazoboma bango oza na mposa baboma wana nazwa perte oza kaka lisu moko kaka naza kaka na yo moko olingi nini nga sikoyo nakufa na nga. Mama biso ko oshoba na nga déjà friche makini mama ya tia ese nga ngo ah mama ah nga na ba relation na nga bonga na ba mama abo prison na beta ya biso ba miketi ah ba relation ezali o ba relation ba relation ezali bo kaka na prison akota kaka da bo ba bo maka ngai ah biso ko ba mbisha basimba wana o biso tosimba be bendeti ah ana kwa shokambe mama yani na bomba yo kutebi kata maloba no wana kana koloba maloba kisengi wana te otaki oza mwana fona te kata maloba no wana olobela yango maloba kisengi wana naza mwana azoteya mpo oza mwana kolobela yango maloba wana ya kisengi te soki kaka bakangi yo ngai nakobimisa lisu to kopolela wana okobenga bandeko ya tata no bakebimisa mpo na ngai nasukoli maboko obota nzoto po obota motema oso obimisanga te so bakangi nga barelation ezali nayebi ndenge ezose ntoto motema docteur Nehemi Matondo na bebe na bango Pistis Matondo mwasi ya pembe ah mama na Matadi ah soki okipe na nga te kuna baokipe nga na okela Matadi pa ndenge ezose mototo ah ngolo biso bakangi nga okimisa nga te kota na ozokisa mutu tonge kaka docteur Merveille Ebengo omona oyoka sor nga na roi Shokambe tini no mama ah. Maman ndeka naoyebisa yo vraiment ntango nono oya awa nasentiraki esprit moko ya mabe na porte donc nayebaki naza na bitumba makasi esinga fo nabunda awa na ndako teka nayebisaki oke le jour oyaki soki eleki nde wana aza na misala mabe parce que arrivé moment moko heure yo okei nalali na butu nzambe azo révélé ngai brakate chate le Saint Esprit de Dieu usate brakai. Merci Seigneur. Ndika otikaki nga bongo na katikati ya butu nabundi bitumba makasi soki butu alobi evana ya awa nabundi vraiment tellement bitumba makasi eza na lie moko basala na papa na bino na mboka kuna donc oza na bitumba makasi ma chère bitumba vraiment eza makasi. Dadi na okoka te boye eyolukaka bana nga babeba ekoma bamakambo ebelebele dadi ndeti papa aboti nga ndoki dadi banda nazala mwa moke na tikala oyo ezolekela na motu na eza likambo ya kobanga te ye moko nzambe azoloba apesi biso pouvoir ya kotambola likolo ya banyoka mpe likolo ya bascorpion na baesprit nyonso eza ya mabe ndenge nayaki awa solution ezwami deja kobanga liso eloko te nzambe nasalelaka aza nzambe moko juste aza nzambe moko oyo akolongola yo na mabe oyo oza mabe oyo eza na kati ya ndako na yo akoki kotika bongo te mase nzambe alingaka yo oyebi te mission nini mwana ayelaki omonaki. Que leki na yo aza tellement mabe, ere aye asali su lisanga na babaka aveni oyo. Eh! Aye pamba te, aye te ke asunga yo, me aye kobebisa, aye po atiko maboko vide. Eh! Miso ayeli parce que bana no wana mibale bakoma baserviteur na ye na nsima. Dadi, dadi na bana nga te, dadi pardon. Dadi na bana nga te, bana nga so ayoki makambo na dadi na osala wapi? Dadi nayebi te place nini na omitia dadi. Dadi bondela mpo na ngai, dadi pardon. Madielo yango kaka boye elokaloka nango kaka. Loda na nga yaka la yo yaka. Ekoti makengwa. Yo yaka loda na nga fanda yo baloba baswala na mulambi te peti na nga tozala loko ya kiodomela lela fo peti madeso wana ewumela we. Eh, boka yo ya. Yo loda na nga na azokisa yo. Ngai leba na yo. Yo. Papa ya kuta tako kuta. Yo la leo ezala yo. Te peti oyo yango botamaka desordre nga forme. Etayo, etayo. Oyake yo eh, oyake. Omokoza de bamu makambo alobai na ngai yango naomona mpa na yo yo. Makambo yo moni. Nakoza Didier. Keba yo. Eh, kaya ta. Yo. Ya bakata ye. Na mama na zoso keba na bajana yo sala na bali croisana na yo sala. Yango na zoso na kata yo keba na so na plaque yo pena yo. Koma bukufandaka kimia te kaka makelele. Lakisa, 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 oyebi nakotumba yo elongi, nakotumba yo elongi. Nayo motyanga male. Banda mokoli na ndako na ngai biloko, banda mokoli. Kanga mbango na yo, kanga, kanga. Longwa, telema, telema, telema. Naza na Nzambe aleki banganga nyonso, kobanga eloko te, eya na gauche eya na droite, nga naza wana. Naza profete moko oyo akosakana te, profete oyo asimbi mona tie mobimba eza nde ngai. Nzambe na nga akosala na pokwa lelo, Nzambe na nga aza na solution akosala na pokwa lelo. Rakatesateboa kobayebrakata ya bashete ikoresate ya bayeko utaileka yebro babababa. Saint-Esprit de Dieu, je commence à récupérer tout l'esprit oyo eza na kati ya ndako oyo, esprit malin, esprit oyo ibrakatesate yobroka yebra yebra utaleka yebra sitaleka yebro babababa utaleka yebro baba sete. Saint-Esprit, Saint-Esprit, aide-moi, aide-moi. Une longue vision, Seigneur, une longue vision, Seigneur. Je commence à... Je commence à prendre tout l'esprit oyo eza ya mabe na kati ya esika oyo, nabandi kobenga nango na kati ya ndako, ezwa lisusu efe te, ezwa lisusu nguya te. Esprit nyonso mwana atelemisi na kati ya ndako, nazozwa kontrole nango. Nzambe yo lobi opesi nga bokonzi, Nzambe yo lobi opesi pouvoir epai na biso basakoli. Eza na Nzambe moko te nabondelaka aleki yo na se ya mokili oyo, ezala banani. Seigneur, nazwi tout l'esprit nyonso ya satanique eza na gauche na droite, nazali kobenga nango sikoyo, ezwa mitindo na kati ya ndako oyo, ezwa mitindo, ezwa ebima na sokwiti na Congo central. Je commence à libérer, je commence à libérer ces maisons, je commence à baibrakadesate ebayebro. Seigneur, merci, Seigneur, Seigneur, merci. Oh my God Seigneur, Nzambe merci ndongo oyanoli nga na pokwa lelo. Nzambe merci ndongo oyoki losambo na nga. Nzambe nde nabonde napesi yo merci mpe nalobi amen. Amen. Merci sœur, Nzambe ayoki kolela na yo. Ma sœur, vraiment Nzambe abatela yo. Prière na esili te, landanga na bureau j'espère. Faut nakende lisusu kokutana na bato. Kobanga te na bureau yaka. Lemba, lemba, lemba. Vanda wana. Lemba, lemba, nalobi lemba. Oh. Longo pembeni na Ah, nalobi lemba. Vanda wana, vanda wana. Yango aboni. Eh, eh, eh. Original. Omoni ngai nazoluba. Nazoluba eza mpo na pamba te. Mama na nga Fifi Lenda, mama oyo abota Lufonsi Makalabanda, aloba na ngai mwana soko yo otosi conseil na nga okowumila na mokili. Mwana, lukula yo ozoluka kotosa conseil na nga te. Ndeti boye, oyo soko nini nawuti okota yo awa. Lomboki. Lomboki, ha? Lomboki. Umoni mama Regine Makiesi, tala, aloba na ngai. Lufonzi, benda mwana na yo matoyi, namonaki yango ndeti baze. Pe ata nga bazokisaka ma Regine alalata. Ah. Ano ya malamu. Merci. Ano ya malamu. Omoni soko yo oboyi koyokela nga tata na yo. Soko yo ozoluka koyokela nga te. Na natiaka motema pa na yo oyo aza na ye kizengi. Eh. Natia. Kanga mbanga. Nyama. Ah, bitumba te nazoluba. Magembe. Nalobi boye. Original. Soko yo boyi koyokela ngai. Matali yo. Oyo soko eyindili yo eya butu. Eya mona so bandela kaka lingala oyo. Eya butu kanga mpanga nazoluba. Eya moi. Matali yo. Lekisa nga. Père, yo amili fort. Lekisa nga. Ah, mama na mili Lokola nga miliki. Yo nde sukali. Tokoyebana na miliki na sukali nini emelisaka ti. Nyama. Tokoyebana na miliki na sukali. Nini emelisaka ti. Na miliki na sukali nini lemisa. Nzambe mpungu tulendo nini ngai natiali Regina oyepa na ngai oyebisi ngai tata naza na posa ya etoile midaki depuis okende na mwana na ngai ata pere ya pamba ata suite ya pamba hein? Ah! Bale na boya na ngai nini etindaki ngai mpo napesa nzela. Tata! Tata! Ah, tata kitisa ngai. Eh, oyaki kala? Bana na banaki kobenga yo, obenga yo. Naleki unayebisa midaka kitisa yo nzoka aza te. Tata, mida kisinde akendaki na yaya. Ah, ti kuna na telemi nazomona kaka otelemi ozorezo midaki. Hein tata? Nazokanisa midaki te. Tombola fufu. Bo bibo epai ya nini? Simba, simba litala ndako, simba. Oyebisi nga nazokanisa midaki. Nazokanisa zamba na nga kuna oboti matili. Simba bien eza na kota na lokolo. Nayebisaki yo sende ekota yanga na lokolo. Simba na mikate eza likilo te. Ekipa boni ofandi kaka kimikima na ndako boye nde na bachaleur ya boye nalembi mo nde naza boye. Chérie, lova. Oui. Papa ya wana Regina ye. Abimi te lelo. Abimi te lelo ndako ndako. Oh, bien palova. Bien. Ah, ndako eza yango kima obimi te lelo. Ah, nabimi te fatigue fort. Lea, omoka nde naozonga boye komitunisa na toyebi kamara omoka nde nakie boye oyoka nga mona abenga ata na telefone soki pamona na libanda oyoka na po abebisela nga bana abomela nga Kozala lisusu na bango te, kolanda lisusu makambo na bango te, kozala lisusu na nsima na bango te, kolanda lisusu makambo na bango te. 100 ans africain, un siècle africain, 100 ans africain, un siècle africain. Moto akanga yo akoya nde kofongola yo te, moto akosa yo akoya nde koloba bosolo te, moto akweyisa yo akoya nde kotombola yo te, moto akabola biso akoya nde kosangisa biso te. Esengi tozwa badecision, tolongola nanu confusion, tokolisa nanu bavision, ebotela biso vibration. Totelema mpo totelemisa Afrika, totelema mpo totelemela bande, totelema mpo totelemela bango, totelema mpo totelemisa drapeau ya liberté. Siècle oyo eza ya liberté, ata bango balingi te, biso mbamba na liberté. Siècle oyo eza ya biso, tosangana na biso, tosangana, tosimbana, toyokana na biso. Ntango ya reine ya mindele na mokili esili.